na poche. Pour votre gouverneur, Bissokane tout le monde a Nyamaza l'importance. Pour un blanc, dans un film, Nyama était un personnage. A joué qui n'a d'Élise, n'a Élise Sénat. Vous comprenez? Même dans Nyoka, il semble que Azoï caché là. Et puis moi je pense que Azoï caché plus qu'avec les risques Azoï. Azoï caché plus que moi je suis sûr. Mais il pourrait avoir une main derrière. La main noire peut se trouver derrière ça. C'est ces gens-là qui veulent profiter, qui veulent sucer M. Caleb Batika. Batika, vraiment. En tout cas, c'est déplorable. Et puis, qui sème le vent ne récolte que la tempête. Au Nico chez Garobi. Quand tu sèmes le vent, attends-toi à la tempête. Et tu ne pas M. Caleb. Mais il faut que tu parce qu'il y a présent à la à la bana, un peu à foutre à monnaie les singes. Combien d'acteurs ont quitté son groupe pour se retrouver à rater? Nous sommes au fond de désolé. Vraiment, ils n'ont pas si mingi, ils n'ont pas si mingi qu'on soit président Caleb. Dans mon nom de président Caleb, ils vont commencer à mingi. Ils ont ça vraiment pas si. Dès qu'on a Caleb, ils ont biso. Azan de kuna biso abandi musala na ye ti maleme nzamba sungie na mayele ne ko azana ngo lelo pe oyo biso tuna pa Caleb. Tuna pa Caleb. Ko so Caleb na mone film moko tie so ki wapi ya ngai talinga na nini. Na olandele te. Azana bana. Et puis contrat biso za nini. To na contrat ezaka te. Au tourner aussi c'est OK. Biso selon biso na ndenge mboka na biso so kende za bongo. Donc il faut landela mutu te ke mutu na saki bo biso eza bongo te. Donc et donc ça la passe yango wana parce que Caleb azande ko na biso. Neti lokwa ngabo e Gabriel boy. Na tumbola ke mingi ayebi aza secrétaire na kasa bomoko. Na menake vidi soka lobika likamnga na ye. Boyete na meneye au moins pour toi na so oseka. Wana tika ngapela za na oseka na ngai. Donc ça passe mito abande ko to na ambiance moda to za na ngona ba tournage plus que bande parce que to kutanaka air nyo surtout. Donc ya koyoka ko kangisa muninga ya koyoka ko sala muninga mabe vraiment yo sala passe mina motema. Mwana Caleb aza awa o Caleb aboti akolisi Belinda bonjour. Bonjour maman. Belinda va sexy. Ah maman, ba fundi bino bafundi bino musana moko melaka batu mambongo bino boyokani bolobi bon tozo sala film oyo zo suka aw mala moko paf boke kolela ngo soki 10 000 soki 12 000 nazo yoka maman gaga soki ya solo ekale bazoki dino azaki nana azaki témoin ya kale tolanda kaliba batu te la fille du serpent nga pena jouaki ce que nga pena kofunda kale Élise a joué qui filme là, il est mon côté. Sa mère était là, où Azala et maman Esther. Son père était là, où Azala qui dingizoyo. Maman Gabi, yona no joie na eloko na ebwele mon côté. Na ba filme. Na joie na jouer pourquoi na. Zabi ke na zo répéter yango kaka. Thérèse a joué na banyoka banguma mibale. Balingi na nzoto bango mibale ba telemisi mituna bango na elongi. Ba tchaka pe mutumbeli te yo mo mto konzima role wana. Biso no sokuna. Est-ce que Caleb et Thérèse a quelqu'un pour porter notre plainte? D'abord, Nyoka pour bazoyer, bafuta. Pour attendre tout mon côté, à beaucoup la Nyoka ne olina Nyoka ne bima, ça qui bafuta. Mutasaki. Nyoka bafuta. Vous comprenez? Avant Nyosoana, ma papa, présent qui a tout ni même ngayo, Belinda, okokoka ko jouer na Nyoka na bi. Na okoka. Na okoka na ngate. Présent kana ngate, c'est mon président. Ngana utini pas. Nakenda inate ngana uti na ndako na biso maman na groupe Sinat je suis là produit à Caleb et loko Caleb ngaye na produit na ye so lelo na ye bani bamboka nyoso na kenda bat bayambaka nga na lia ka bien na melaka bien na zalaka bien eza grâce à Caleb to bossa na makambo ko na nini ko bossana to bossana kwa les autres kwa nga na telemeli mangwau na banana ndenge ni mangwau ta melinga mbongo ndeno telemeleke parce que asalinga yo na za Gabriel na zo profiter muke na sima na ye mama babengaka Élise bandeko na ngai Élise ezala ete bakenda ndako neke Élise zwanyoka jouer te bonga vraiment nzambe alimisa ngai mafuta ezomatanga ça s'est calmé c'est calme bakenda kozwa Élise te kena ndako ke ya ko jouer non ma sœur je t'aime beaucoup et to uti no mboka moko soki eyinda biso na baswahili tozonga mbango na ndeko na yo bino pe bato uta bamboka nkuna bozona vitesse koleka biso makasi ya mabe bien te tokozonga mboka moko mais ma soeur je te dis une chose mutu aza na simo azochumba azotindika yo wana za mutu to ana vie mulai tu es encore très jeune trop même moi c'est kitoko vous êtes bien nani yango oyo azotindika yo osalir nanu kombo na yo moko
obebana na biso bandeko na yo parce que mutu azobebana na papa na nga bebani na nga mutu azosala mabe papa na nga nini kozanga po abomanga mwana eloko moko te. Elise batunaki ye mama Gabi batuni ye babi mama j'ai moko eza awa okokoka ko jouer parce qu'il faut jouer na nyoka. Oui président okoka tango ntini président OK tokuta avant wana toutaki kosilisa ba fille ya Rafia tolataki pe ba Rafia batiaki pe na nini elekai pe na Star Time parce que biso toza na chaîne na biso otofungola na Star Time. Star Times a un problème na yong to jouer te. Star Times est une chaîne na biso ezana Sinak TV. Tant to jouer film et qu'on est capable na Star Times. Vous comprenez? Tant to jouer la Bafi à Rafia. To silisi ne to eko banda to eko attaquer la fille du serpent. Elle l'a accepté et elle a joué. On était tous contents parce qu'elle a très bien joué. To se pena a joué bien pas ça ma kasi na ko jouer na nyoka biso na sina to ebi mutage kasi bino ko vana ba nini na intérieur boyebi bani amati oui mutu akokaka na sina ko jouer na nyoka ezaka Teresa mais na minute na Teresa pas na makamso ba ndosa yango to zana posa fille c'est pas Teresa aza mukolo ozo pourquoi to zana posa ya jeune fille pour abima la fille du serpent yango tozwaki Elise aboyaki te mama soko boyaki ayebaka ngo na makasi te président Caleb atiaki yo arme te ke o balobaka o mukama te ezalaki na voix normale okokokoka nzini a jouer film pourquoi les faut comme un problème pourquoi les loko misaye lokola nguba ça fait mal ma chérie t'inquiète peut-être bazobenga yo na bakuzu mais en réalité au fond de ces gens là ba contenté même ba Gabi o ba vandia na ebisi o ba osepela na yo te ba olingelo ko salite ya entre nous to mesana to muninga za na problème ya kimia ok bon linga mutu mususu asala mutu mabeke mutu ozozala na ye ozoboma muninga kaka boye kale bazana nini oyo ozolinga ono ekale bitina même soki ezalaki ezambongo na ye pourquoi il faut tia mutema kaka moto ki ba pesa vraiment na monde oyo de cheke yo pesa retourner sanga ba film ofutanga combien et comment ya compréhension to comment kosolola ya kosolola musala za kasuna mbongo malongati na koki ko ya pe ba Gabi na tourner pe apesi ngata msa ta infanté là merci pour nos souvenirs je sais pas l'obile biso na problème Gabi ozalate oh ya mbau atana butu je vous dis atana butu ko telema kimi mbau ndenge moko soto yoki yo za na problème Elise ngayo kutu pona ande kono yebi oyebi nde to solo mimi mikolo na oko ko bengo te pour passer les kina mpema oyebi déjà que soza na likambo ko na yoki ki ata Elise zo kambo na benga mbangu mama boni santé nini toza bongo toza on est toute une famille. Pourquoi comme tu na bambeli pourquoi toujours gagner ni to boma na biso na biso c'est pourquoi ce poto ba lo tolinga ni te ba na raison pas na raison oui parce que on a ça va moto ke pona ni boloba biloba loba non batu wana ba na mitu ba loba ke loko za solo parce que wapi bolingo ya papa na mwana wapi bolingo ba ndeko za wapi donc eza pasi Sodome na Gomorrhe ya nini mboko kaika bola biso pona nini pe. Est-ce que tu as salaki caché na yo ozokozwa ki ango te ndeko na ngai pona nini pourquoi je te dis vrai et bato bazoyo ka ngai eza na mutu te o asepeli na makambo Elise asali mutu te eza surtout na monde na biso eza même ba mama o bavandi na bandako ba otala biso basepeli nango te en tout cas basepeli nango te parce que ya no monde à théâtre teza no toza bandeko biso nde toza awa toluka nde soki mutu moko aja libanda asali ndeko na biso moko mabe biso tokima nde mbango tokenda parquet totonda kuna na parquet tolobaka ndeko na biso se totiemaka ele gouvernement eye bazweli biso solution et non biso tokoma susu konyokama kofingana kokangama kuna fundi muninga bakangisi muninga kuna sali boye en tout cas ça passe Elise ndenge aza na yebi ke Gabriel alingaki mingi vraiment alingaki mingi ayebi yango bien mais eloko osali
ngana koko kosa te ke na kosa ki na sepeli non na sepeli te osali mabe Elise osali mabe avant kosala likambo fa ko tuna pe baninga tala boy basolaka tala likambo esaimbo tala likambo eza ba misusu ko ba ko tuna ba ko na te mama kosala ngote mama tika kosala ngote omona bate beba nga balo bana kosala ngote mote ampeli ngeke zonga sima olinga kosala ngote mais ozo bano ke no Elise sala yango motema mabe aza motema malamu te mutu malamu na mokili ezaka nzambe mutu to aza na erreur na ye ya kofunda président Caleb en tout cas na CPN na moté président Caleb akoza na erreur na ye to boyi te ndenge toyokaki pare soki bazwaki soki mbongo faka pe so tanda bapesaki te to boyi te mais ya kokoma tina niveau parquet kokatele 200 000 yango ateka mami la chat na bana kwa peso 200 000 to sala nini ata yo moko pena na ndeko nanga en tout cas penza en tout cas retirer plainte wana ata soka katela ki olingana ata soka lobaki no mabe boko komona ba niveau wana te kala mingi te fatu kai ba utu kozana problème na soki chaîne mo boy e kingo basali ya kofinga ka ba abenga kingai abenga ndabu ye tala ba salir kombo na yo na ngai ngana esa na bina ye na sina makambo na sina lemba yango naza na tante elingai ko mbaka ba parquet mais ba pekisi asali nini atikaki faut vraiment koyoka faut to lingana famille mobimba yango yo to lingana papa moto vraiment faux ona kasi so babomi nga eza pasi nani ndeko nanga fali maswaku eza pasi na makambo esalami nazokoka kukoloba te amona batournage nyonso tozokende ezosala biso pasi c'est-à-dire so tolobi actualité na batournage na biso eza oyo te tokosi oui tozoloba oza mpe kaka ndeko na biso oza moto otravaillaka mpe na biso saka mosala moko na biso vraiment na ndenge ya temps normal tokende nde par exemple tobi Star Time efuti ezda Caleb Mbongo mpo afungola Star Time wana chaîne Sinar TV ekota na Star Time afuta Mbongo et puis Mbongo wana eza moins de 3000 $. Biso nyonso toyebi yango mpo ozwaka accès ya kokota na Star Time eza plus de 5000 ti likolo sikoyo soki Star Time afuti ye Mbongo est-ce que Mbongo wana eza kaka ya la fille du serpent to eza ya mosala oyo Sinar ezosala parce que toza na bagroupe ebele oyo elekaka na Sinar TV oyo etalama na internet te na Star Time tona bagroupe ebele bref ne biso tolekaka kuna c'est qu'il faut bagroupe nyonso wana mpe déclarer que bafuti président Mbongo il faut mpe apesa biso quelque chose parce que tozosala œuvre d'esprit vraiment okanisi mabe akanisi mabe kaka ndenge ndenge so fali maswako alobi mama okanisi mabe il fallait pas esopi mabe il fallait pas bato siko bazokanisa ondire oza na posa Mbongo sikoyo yango ozoluka soki ndenge nini na ndenge bato bazoloba tozocomprendre très jusque là eza nini ondire eloko moko eza na se ou wana posala ou rankine moko eza na se wana ana prouvé oui soki eza kaka likambo soki eza kaka ya soki eza kaka yango je crois pas oui wana tala oke kobimisa eloko moko soki eza kaka filme toza na bafilme ebele nga kuna sa bafilme esa basuccès ebele mpe ozuita mosusu princesse expose ye totosala filme moko ama Natacha azo embrasse ozocomprendre bazwi mpe ka parti wana yango batie mpe affiche donc toloba nini Natacha ya motisa biso mpe caché aya mpe bon ngai lokwa botindi nga baembrasse nga mobali na nga ta mosusu aboyi ngai il faut bofuta ngai ota apporter biso plainte na parquet tozala mikolo mama place nga na bengo sikoyo na kombo oyo pena eza Elise elakisi Elisa voilà kombo mama na nga donc ozokuwa ndoi ya mama na nga mama zonga nsima kanisa ndenge oyaka tournage ndenge ozalaka na libota ndenge tosololaka ndenge elekelaka ndenge famille oyo tocréa koboma ngo te mpo na eloko ya moke Mbongo esilaka nayebi biso eloko moko ngai nazala na nyongo ya moto nyongo wana ezalaki ya 1000
ngai nasalaka mapa wana nazwaka bénéfice ta mosusu ya $20. $20 siko na kokangisa ngo pendant combien de temps mpona futa nyongo ya $1000 elianga motu na leta na ndimaki na kobanda kofuta mais chaque fin du mois na banopesa $10. Imagine beta siko $10 po leta kokanga te lokolo ndimi esili beta siko calcule $10 et comme $1000 combien de mois beta siko machine mama mbongo ya muntu oyo ta mususu azosala ba effort po azwa moya kobokola libota abatela groupe na ye azwa mwana moya kofuta ndako asala ba filme oyo yo yaka kotourner olingozwaka ebele boye na facilité ozalaka na kimia te eza ko bomi mutu oui bomi mutu mama place oyo bato vanda pena atozongia mbongo yango mozomonaka ezoswanga esalanga pasi ezozonga yo na mémoire zala mokolo retirer plainte tozala famille ndenge toza famille toza artiste soki otiki mosala ose kokoti ndako ya libala to bande commerce mais atozosala commerce yebela baartiste bakoyebe mpe maison na yo bato bayeba ngo parce que oyebi vérité ke ndenge eza boye promotion ezalaka ya baartiste donc moto azoya kocuka yo wana tortire ye ondire eza na motu moko fali masoko ondire eza na motu moko boye azoloba na yo oyo azoloba no bongo vraiment ndeko na nga na so alingi yo te oyo azoloba no bongo alingi yo te kesala ndeko no mabe funda ndeko na yo sala boye alingi yo te baforce na biso tolakisaka yango na bato misusu vraiment na biso te force na biso tolakisaka yango na bato misusu bato misusu bango na force na biso biso moko tolakisa na baforce te parce que ça veut pas dire que nga Gabriel so nakomi otambola na jeep nde nakomi na mbongo ebele te so nakomi nasali boye nakomi na mbongo ebele te mpo bayeba mbongo na nga motu ye moko ndayebi mbongo na yo keno azwatala mwa 1 franc mama na nga nayebi na makambo te makambo ewuti wapi mama na nga Elise nazokamwa makambo ewuti wapi oya minene boye ofundaka président Caleb toyebi te président Caleb ile bosololaki afingaki yo to mankaki yo respect yango epesi okanda okomati na niveau oyo toyebi te